Détermination, évolution nango sikoyo ya ndenge nini? Na Congo eloko yaka maleme maleme. Na Congo miziki soki obeti eloko obwaki, ata okutaki na eloko mo ekanga ye nango maleme maleme. Ye mpe album Détermination maleme maleme, azoya maleme maleme. Nde bato baoloba o te, asoki kaka na kisenso kutu ebeti te te. Mais nde niti awa nakomi na kini toyoka yango seke soki na kisenso te, ezoya maleme maleme. Mardi akutani na concert ya vie na ye Ferre Gola. Détermination eya maleme maleme, bapesa biso temps, bakoyoka yango, ekobeta eso. Ntango ayo olongwa, bato bakontinuaka koloba, bengaka kaka bina file, bina file. Nga molaya mosu mitala bina file ndeni mwa moto mosusu na etali yo bina na tai netamboli na faso oza bina file mosusu. Bato na bia bokutana te, na tokutana te. Nalela effort, nazalaka na posa mokomo mpe tokutana, mwa photo, mwa video, nata sikoyo réaction mokili calme. Obiki na miso, bato bakotala biso partout dans le monde entier, baloba oyo petit frère ya Bina Filet, grand frère ya Bina Filet, lipasa ya Bina Filet ou soit sosie ya Bina Filet. Yo moko omeka répondre na biso. Fabregas ye mpe ntango alongwa kota Wera, eza ndenge ya musique ya Congo, nakoloba kutu eza ndenge ya culture ya Congo ya musique. Bango eza donc berere mo esalamaka epa na tous les musiciens oyo balongwaka epa bagrand leader na bango. Tomona baFerre, baBill Clinton, baBaby Ndombe, bango tuta bakenda basala lemarki crèche mpe ezalaka kota na ya Wera. Bao mpe balongwaka kota JB mpe misusu oyo balongwaka mpe mwa crèche mpe eza nga na benga yango basala eloko mo aluka base be gaz aye ayebana, ameka ata kozwa ata rythme ya bato wana. Mona Fally alongwa Quartier Latin, donc nayoka te Fally akashela Mopao. Eloko na osengaka na président neti kokashele ba bale mosusu kote outa aboma moto, mpo tomona mpe Fabregas aleka na TV asenga Fally pardon. Tandozela nakutana na bato na ndako etika hôpital, banda uta Kingasani so baye tokutana. Donc so natemi na pont Matete na donc nazobanga omona bato baoleka baotala o. Donc so naki omesa na ndo azala libanda te, nakota mbama na hôpital. Soki atosisi makambo tosala na hôpital, nazwi mama transport kaka wana. Nabangaka, ayebaki nabangaka likolo na ye po anéglige yango te. Tomonaka basuzi ya baFally, soki tolandela mpe suzi ya Fally mpe akokana na bango te. Oyo babenga petit Fally, bato na Fally de Bandundu mpena bakokana na ye mpe azali. Na oyo tomona so ya de Goma. De Bandundu. De Bandundu. So totali mpe Wera, Ferre abimisa suzi ya Wera. Bon, basuzi bakabila ku bana basuzi bafati bana basuzi boyebi na fili. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini bisele mbau batugeni mfumu inu kedi kushe ah papa uki salisa bana bayalwamu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoruru gwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Roger mwana mama ya fils lengi lengi. Ferose yakine ferose ferose makangwe ferose makangwe. Voilà, merci à tous nos fidèles téléspectateurs des Métro Makengo Tapis Rouge. Merci. Encore une fois, vous allez toujours continuer à renouveler confiance à la chaîne parce que molobeli na bino Christian Vangu Vangoulé azalaka toujours actif mpona kosepelisa bino et mpona kolukelaka bino baactualité, mpona kolukela bino bainvité selon bademande na bino. Aujourd'hui, j'ai le réel plaisir de recevoir pour vous, et comme si je peux dire Bina Filé, et comme aussi je peux dire aussi que non, le sosie de Bina Filé, nabi ke bato nyonso baotala biso découvrir pendant elongi oyo. Donc so otali ye, oloba mpena kena oyo mpena eza Hugues Bina Filé. Toza na ye, tomeka kosola par rapport ya album Détermination, tomeka kosola par rapport il y a actualité sur Bina Filé. Et rapidement, je tiens à remercier mon vieux Scottine de Tani Papa Europe depuis la France, pardon, parce qu'elle aura toujours branché pour nous la biso. Et merci infiniment à maman Patience Kabisa Kazali, sans oublier Abigail Mokamba, petite fille. Alors, hérité Jamba, au son biso déjà, au invité na biso à la droite nanga, pour partout dans le monde entier, bon, on a déjà. Oh, on a bongo Hugues Binafilé, à qui j'ai dit bonjour Bina Filé. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Calme. Na miso bato baotala biso partout dans le monde entier, baloba oyo petit frère Bina Filé, grand frère Bina Filé, lipasa ya Bina Filé ou soit sosie ya Bina Filé. Yo moko meko répondre na biso. Na répondre, namona ku réponse nakopesa te. Yo nde moto, yo nde moto koluka kote nini otyanga. Soki otyanga Bina Filé, soki otyanga lipasa na ye, soki otyanga yaya na ye, soki otyanga leki na ye, be sosie na ye, wana ezala plaisir ato epa na mo moto kochoisir te. Donc yo moko oza na choix te? Non, naa na choix te, naa na choix te, naa na choix te. Voilà. Merci beaucoup Hugues Binafilé. Aujourd'hui, album Détermination, euti kobima, les albums oyo promotionnellement et souffrir parce que tolanda Binafilé moko aloba très bien que no album Détermination et maki na moment où Ferre Gola abetaki concert ya Stade des Martyrs. Alors actualité ya au Kangamba Ferre Gola. Alors aujourd'hui, actualité Ferre Gola les gars qui il y a album Détermination. Évolution dans ce ndenge. Na Kongo eloko yaka maleme maleme. Na Kongo nziki, soki obeti eloko obwaki, ata okutaki na eloko mo ekanga ye nango maleme maleme. Ye mpe album Détermination maleme malembe, azoya maleme malembe. Nde bato baoloba o te, asoki kaka naki senso kutu ebeti te te. Me nde niti awa nakomi na kini, toyoka seke soki na kisenso te, ezoya maleme maleme. Mangi akutani na concert ya vie na ye Ferre Gola. Détermination eya maleme malembe, bapesa biso temps, bakoyoka yango, ekobeta nde mpe ya bagana mpe ye ebetaka, bapesa biso temps, esimba. Alors, merci beaucoup. Est-ce que aujourd'hui tu as eloko moko boye, bato bakoma kobenga yo Bina Filé? Alors eloko yango ebandi depuis Bina Filé azalaki no pamba ye Fabregas ou soit ebandi kaka ntango alongwa komi leader ye moko? Nga bato balobaka na nga suivant na baquartier partout ya mosu natambolaka, ah, babengaka nga Bina Filé, Bina Filé. Nga moko mosusu na miyebaka te. Yango nalukaka un jour nakutana na ye, tosala ata video, mwa bafoto, ntango mokili ekomona. Nayebi te so mokili eloba nini. Merci beaucoup Bina Filé. Et moi je t'assure que non, after ka émission déjà, nayebi ke nana numéro Bina Filé na so na ye. Et vu que bon ba leader ba ebele ebele, na rosola pe même Narchi Nias, aux animateurs ya mouvement, ou soit Nias Patrick, aux appels chanteur ya Bina Filé. Donc vidéo oyo koma, nayebi ke non, to mona pe ye moko présent Bina Filé. Alors aujourd'hui, vrai nom na nano to bana, vrai nom na yo mpe na kombo na yo moko nana, bato benga na Bina Filé, kombo na yo moko? Vrai nom na nga eza Calvi. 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 Yo oza mwana Kisenso, Matete ou soit mwana commune nini? Nga mwana commune ya Kinshasa. Est-ce que earrivé la ko mpe ke non, aujourd'hui ne Bina Filé aza na succès boye, basi, parce que tomona baartiste musicien na Congo plus mamona esalama mi na Congo. Baartiste musicien basi bamolanda bango, bachéri bamolanda bango. Alors, est ce que arrivera mpe que non, bachéri oyo balingaka bina file, loka baza mpe chance bakutana na ye moko original te, bango mpe kodéranger, bango kodraguer yo, bazwa na image ya bina file? Ah, misusu badragaka, mais nga mo nalingaka na nga te. Misusu mpena omona oyo boye atelemisi yo: "Tonton, eh, yo lokwa bina file boye, ndenge nini?" Osanti ke mwasi odraguer, mais mpo nga na papa mapasa, na papa mapasa, nabuta mapasa, basi basi yango bamakambo neti ya babasi wana, nalinga yango mpena te. Est-ce que oza na TikTok, oza na Instagram, wana compte Facebook? Bon, mingimingi TikTok na Instagram. Facebook kaka na WhatsApp. TikTok naa nango te, Instagram mpe naa nango te. Donc nalobaka TikTok na Instagram, nalingaka kosalela yango te. Mais moi je te dis que non, obi aujourd'hui soki opermettre, after émission nafungoli compte TikTok, nayebi ke obiki ozwa baabonnés ebele. Donc bafans nyonso abina pile bakosabone nde mpena epa na yo. Alors esala mpena bien. Est ce que olinga tofungola mpe TikTok mpona epermettre ke bafans nyonso abina file mpe ba partout le monde entier, bon, okomela o mpe esala mpe bien? Ah, wana eza décision na, que ta volonté soit faite. Voilà. Nga mona permettre. Voilà, tosala yango. Alors aujourd'hui, ndenge omonaka bina file alongwa pa Fabregas, parce que aza souci na yo, aza idole na yo, très bien, kolingaka ye mingi. Alors ndenge omonaka bakomona baguerre d'esprit na maestro Fabregas oyo aza ex patron na ye, et étant que yo sosi ya bina file, so oza na mot moko à dire mpona bina file, mpona conflit na ye na ex patron na ye Fabregas, caméra Héritier Jambe etala yo, okoloba nini? Bon, Fabregas ye mpe ntango alongwa kota Wera, eza ndenge ya musique ya Congo, nakoloba kutu eza ndenge ya culture ya Congo ya musique. Bango eza donc berere moko esalamaka epa na tous les musiciens oyo balongwaka epa bagrand leader na bango. Tomona baFerre, baBill Clinton, baBaby Ndombe, bango tuta bakenda basala lemarki crèche mpe ezalaka kota na ya Wera. Bao mpe balongwaka kota JB mpe misusu oyo balongwaka mpe mwa crèche mpe eza nga na benga yango basala eloko mo aluka base be gaz aye ayebana. Mais soki toyebi tolandela source, omona mpe balianaka na bango, bamelanaka na bango. Bina file na Fabregas. Ah, wana yebi bango yanzu kote bakutana na yo mpo ozala te, ocomprendre? Mpona yo omona kaka batiaka kaka badispute wana mpona kaka actualité kaka? Actualité, ye mpe asalama, fo asala moko. Sosi na mpe asalama déjà quand même. Te, asalama mpena ko asalama, asalama. Yango nayebi so eza ndenge musique ya Congo. Lia mosusu bina fili aloba eloo te, mais biro bafans bango babougeaka. Lia mosusu Fabregas ya bongo. Voilà, merci beaucoup Bina Filet. Est-ce que vous avez un chapeau, vous avez coiffure, nous sommes courant, la Bina Filet? Donc coiffure, coiffure, donc na coiffure pour la naka Bina Filet. Mais est-ce que tout le monde est un tir jaune été, moi locks, mikolo, pas sali hein? Teinture jaune, nasala locks, nasala locks taka mare du bafâché abina fongola na longoli yanga mpe natya teinture, mais taka madame aboyi yango, naboya na ngai. Est-ce que malgré koza chanteur te, eya na quelque nzembo ya Bina File oyo ta mosusu esepesaka oyo koyembela mpe biso yango? Malgré koza chanteur te, oza na voix ya koyemba te, mais ndenge biso nyonso toyembaka kaka na ndenge kaka badouche mpe yango bachantaka badouche. Sepela mingi na nzembo no: "Moto nyonso aza na problème ya love, tata na mama mpe baza na problème ya love." Yango wana sepelaka nango na musicien te, nasuki kaka na détail wana. Mais soki ezobeta nde na bar ndibe nakoyemba ntina suka, mais boye asepela na nzembo wana fort. Est ce que eya na geste moko boye oyo Bina File asalaka yango mwa trop, soit koseka, soit bageste ya maboko, oyo kaka yo omonaka mpe okoki mpe koimiter na émission na biso ya lelo? Mia loboko na gauche, omona. Ndenge asala loboko ni a gaucher ti. Eh, mingi mingi asala makambo ni kaka na loboko ya gauche. Mingi mingi asala makambo ni kaka na gauche. O comprendre mo ba imitation kaka na loboko ya gauche. Eh. Ozwaka mpena ntango otali trop ba émission na ye, ba vidéo, ozwaka mpena ntango otala yango? Surtout na palin, so navandi batie, donc nalekisaki te, natalaki makasi. Donc kuni nake boye na palin na ngai, nalata kutu zonkion nini ya lokwa album wana tire, mais nabo na ngai nabi nakee kaka boye normal, natalaki makasi. Voilà, alors soki oza na, bon, soki oza te, mais comment rêve na oyo ezalaka un jour bokutana na Bina Filet? Je pense que vidéo oyo na otindeli na numéro na ye. So natindeli ye na numéro na ye, namoni katali yango te, sinon pas animateur na ye Archi Nuance, soit pas chanteur na ye moko Patrick Nuance, parce que ba collègue tosolana na bango. Mais lokola ngai mo mpe na numéro Bina Filet, donc nde kaka tosala émission na otindela yango président Bina Filet. Alors so oza na liloba moko koyoba na président Bina Filet, aotala yo, ocomprendre, pesa ye conseil par rapport ya évolution ya musique na ye, pesa ye conseil par rapport à comportement na ye na baémission, pesa ye conseil étant que artiste, ndenge ase comportaka selon yo, lokola sozi na ye. Je pense akoyoka o. Eloko na osenga kaka na président, akangama na Fally ti. Na Fally, akangama mpe na Ferre. Na Ferre. Donc ameka ata kozwa ata rythme ya bato wana. Omona Fally alongwa Quartier Latin, donc nayoka te Fally akashela mopao. Eloko na osenga kaka na président, neti kokashele ba bale mosusu kote outa, aboma moto, mpo tomona mpe Fabrigas aleka na TV, asenga Fally pardon, abi pardon ya arme mo boye. Ah, merci. Abi pardon ya arme mo elibéraka. Pardon, Fabrigas basenga pardon. Ye mpe so amoni kaka gafaki, akoleka mpe ata na baréseaux sociaux, ata na banini, asengi mpe pardon, bameka ata kozonga na même relation oyo bazalaki nango, ye na maestro Fabo. Napesi kaka conseil nde mosu na bémission, mpo bino bajournaliste bozala na baquestion motambwa, question moko so owa mpe moto ya vitesse mwa mpe boye, obimisi maloba moko boye na sakanda. Ntango ovanda sikoyo boye, ntango ozonga na miso miso siko moko ezoni: ah, nalobaki bongo mpona nini? Azalaka na respect envers bagrand wana, amona okee liboso olanda esimba album de détermination eyebeta malemi malemi, mokili eyoka yango. Oya, mais moi respect kaka. Bon, moi respect, moi respect kaka kota bagrand wana, azala nango, esala bien. Voilà, merci très chers internautes de partout où vous êtes, de partout où vous nous suivez. Ndeka balobaki nzamba sala bato na mokili baka 2 AD. Alors aujourd'hui, tout ce qu'on découvrir bongo ndeko na biso apena sozi ya Bina Filet. Je pense que bato baota biso partout dans le monde entier, bo contredire biso te. Bo contredire biso te, parce que déjà kotala ye boye, kotala forme ya mandefu na ye, kotala mpe ndenge favori yango mpe ezali, kotala mpe na forme Bina Filet kanda azalaka boye, ye mpe aza bongo, taille mpe héritier tokotelema mwa moke, bamonaka taille bongo, tozonga na so bapanda. Non, c'est possible, non, totelema, parce que bato mosusu bakobaki Bina Filet azalaka mpena molai te, mais ta mosusu sosina aza molai. Donc héritier ojamba amoni, donc taille mpe ka lokola ig Bina Filet ete jamba. C'est bon, ozwi déjà, tokopanda. Donc taille pena lokola Bina Filet. Oyebi ke, est ce que par hasard ntongo yo moko otalaka Bina Filet na télévision, mama Bocu azali, aza en vie? Aza na papa, baza en vie bango nyonso. Est ce que otuna mère na bino teke: ah mère, est ce que garçon na star wana quelque part andeko na nga te, ta mosusu nzembo yango uta, excuse nga bani? Mère kuta chrétien, nayebi te so ayokaka Bina Filet. Akoyeba ye, non? Aki koyoka, me koyeba, akoyeba Bina Filet te. Omilobelaka te yango? Na bina pe toka papa moko mama moko. Na milobela naloba ah Nzambe jour mosusu nakokende Matete boye omonaka boye naleki kota bata Fabrigas babeti nga bakanisi nga yaya ya bina filet tout leki ya bina filet eh, na milobela yango eh. Yango nalingaka nasala effort tokutana na ye mais nayebi ke à travers yo tokutana na ye tokutana na ye eh. Donc nde oza boye so bino mpela otala biso ayeba mpena ke non okenda otyaka makolo na commune Matete te. Natyaka te mpo na ye. Eh, natyaka te mpo na ye, nabangaka nakokwea mpe kota bato ya maestro baota basenga Héritier Jamba. Eh, nakosi te. Ayeba yango nabangaka kokende Matete likolo na ye. Dernièrement kutu awa nauta na banda kokende na hôpital wana Telema. Omeza kota parquet. Donc nandozela nakutana na bato na ndaki etika hôpital banda kuta Kingasani so baye tokutana donc so natemi na pont Matete na donc nazobanga omona bato baoleka baotala o donc so naki omesa na ndo ozala libanda te nakota mbama na hôpital soki atosisi makambo tosala na hôpital nazwi mama transport kaka wana nabangaka ayebaki nabangaka likolo na ye po anéglige yango te tomonaka basuzi ya bafali soki tolandela mpe suzi ya Fally mpe akokana na bango te. Oyo babenga petit Fally. Mais toape na Fally de Bandundu mpena bakokana na ye mpe azali. Na oyo tomona so ya de Goma. De Bandundu. De Bandundu. So totali mpe Wera Ferre abimisa suzi ya Wera. Bon basuzi bakabila ku bana basuzi bafati bana basuzi boyebi na fili. Sikoyo oyebi ke eloko sikoyo ezanga o kaka eza okoma mpe mwa teint clair loka ye mpe mikolo akomi teint clair omoni yango te. Te, teint clair naboyi nde nga mo naboyi na ngai tozala nango me naboyi na ngai. Eza ya baclim. Ya ye sikoyo eza ya baclim moi sikoyo différence. Miliki. Mwa miliki chaque jour sikoyo nga naforce mpe nakomaka lokwa ye lelo so nalali nga nde na boso nalali ata 2 semaines na clim so totemi na Fabrigas boye boye bango mapasa. Na bina file. Na bina file, pardon pour erreur, so totemi na bina file boloba nini mapasa mwa 2 semaines kaka clim. Voilà, en tout cas, merci beaucoup. Toyaki kaka tozwaka vite se nayebi ke na minute oyo bafanatike nyonso ya Bina File balandi biso, batali biso. En tout cas nayebi ke basepeli na yo. Donc bandeko nyonso oyo boza na besoin ya kozwa contact ya sosie na bino ya Bina File, kaka na numéro eza affiché wana, so bokomeli nga nakopesa bino contact na ye. Et puis so boza mpe na besoin kobengisa ye, bosoli na ye, bato nyonso balingaka Bina File, nayebi ke bozala mpe na besoin kobengisa ye, boyamba ye, bosola na ye. Donc so bobengi kaka na numéro na ngai eza affiché wana, nakopesa bino contact na ye, soit nakomema bino ti place oyo bokokutana na ye mpona kosolola na ye, mpona so bosepeli na ye quoi. Alors tokomi na suka na biso ya interview na biso. Mo baremerciement kaka nde ezalaka bato balingaka yo, opesa bango mbote, ça peut bien. Premièrement napesi na ye moko suzi na mbote bisika azali Bina File ayebaka suzi na lela effort. Napesi mpe mbote na bapeti na nga anti vampire Bomba Prince, Osmi Bolamu ya Nzambe, Général Rey dix fois, mama Mapasa, mama Tumba, bébé Bellevie, Christivi na Gestivi. Apesi mpe bapeti nanga Black City mbote ekalala. Nabosani te sabota na mboka ebonga na bato DJ nanga etage aza na immeuble champion Eli na kati ya Kini Boloma. Pesi bango mbote na papa na papa nanga Marcel na mama nanga Iveti. Pesi bango bambote ato napesi mpe mobimba esa bien. Napesi mpe artiste nanga za vingtaine bambote ebele ato base mpe na nkombo Christian Vangu bambote ato Héritier Jamba ye kuna akangi déjà bambote ato nasepeli. Naposani te conseiller nanga Umar Kante Satan le diable, collègue na ngai Gerda Masamuna, collègue na nga Timba. Bambote mingi na Gérard Boa na kati ya Kin Boyoma, Kin Boyoma 2. Mbote mingi na bayika force du progrès, commandant na nga Chico, sim, commandant na nga 6000, président Masanka, Seki, Seki Chris, Seki Mangasa, bambote to. Sans oublier Bolama Nzambi, Mama Mapasa, mingi mingi Mama Mapasa, Mama Tumba, eh, motema ya Calvi Bina Filet, bamota to. Napesi mpe mbote na président na ngai Patrick Bukasa, ye mpe papa Mapasa, bamota to. Le patron Kin Boyoma 2. Le patron qui te 1 à 2, ye kaka nyonso. Eh, bamota to. Ah, bamota to. Gouverneur Gaucher Bila, Général Adonis, Roli Poison, bamota to, staff Chomono. Voilà, merci beaucoup Igbi Filet, merci à mon vieux Scotine de Tani Papa Héros depuis la France, merci à les boss Michael Mingachanga, Aigle Yamama, Roni Mingachanga, et merci beaucoup à Anderson Bazana Milouz, JPS Production et de gros bisous ma fille chérie, Liam Chris, et merci à Héritier Djamba, les réalisateurs d'aujourd'hui et Roger Matadi. Et quant à moi, je vous dis au revoir.